PIHD Pro. Toza penza nangonga mingi te kolekisa. Bana apôtre Sebandinga Lusengi, shalom. Soyez bénis. Soyez bénis. Nazane sengo mingi penza ya kozala kati na bino. Et puis ya ko présenter biso moko na ba papa na biso to sepelaka na mingi pe to lingaka mingi. Révérend Didier Boukassa. Tebete papa azana kisasa depuis moi mikolo. Kasi séjour na ye et comme kokende na suka kala mingi te akozonga na katanga. Alors tokoka kite koyoka yeka nde toyoka kimbala moko et sengela kete papa ale kalisusu pona kopambola ecclesia mobimba. Et voilà pourquoi aza kati na biso lelo na ebete eza pona tina na biso libaku malamu. Soyez bénis. Soyez bénis. Nana tina représenter papa Didier te parce que papa Didier azana kisasa. Alléluia. Yemuka lobarango alobiete aro ya kisasa te sera lekine sidi éternel te. Alléluia. Abongo mutabo vraiment to linga ete. To sepela na ete. Alléluia. Gloire soit rendue à Dieu. Naza vraiment na minute mingi ya kolekisa te to ya koyiba ete parce que aza pena ba programme mosusu. D'ailleurs, ayebisaki biso te akobundana pour que akoma au plus tard 8h30 mais nzamba sali grâce aza kati na biso déjà avant. Merci. Voilà pourquoi na lingi na senga na yo parce que ngam na loba yango te Bible nde motelo biango. Alléluia. Asengeli na double honneur ye oyo azombe masango malamu na nzambe ye oyo aza mosali na nzambe. Alléluia. Voilà pourquoi tant nazo lekisa papa Didier toza ko bete lankolo Yesu Kristo maboko makasi. Merci beaucoup. Que mon Dieu vous bénisse. Shalom, Église du Seigneur. Shalom. Que mon Dieu vous bénisse abondamment. 1 Samuel chapitre 17. Samuel ya yambo mokapo ya zomi na sambo. Premier livre de Samuel chapitre 17. Mokanda ya yambo ya mosakoli Samuel mokapo zomi na sambo. On peut commencer à partir du premier verset Bakoiko banda kotanga molongo ya yambo jusqu'au troisième. kino molongo ya misato. 1 Samuel chapitre 17. 1 Samuel mokapo ya zomi na sambo. Les Philistins réunirent leur armée pour faire la guerre. Ba Philistia basangisi mapinga na bango pona ko bitumba. Et ils se rassemblèrent à Soko, Pe basangana ki bango nyonso na Soko. qui appartient à Juda. Uyu ezali ya Juda. Souligné à Soko, qui appartient à Juda. Tia molongo na maloba elobi basangana ki na Soko uyu ezali ya Yuda. C'est très important. Ezali motoya. Ils campèrent entre Soko et Azeka Bafandaki na katikati ya Soko na Azeka à Éphèse. na Éphèse. D'amen. D'amen. Verset 2. Saül et les hommes d'Israël se rassemblèrent aussi. Saül na batu ya Israël pe basangani. Ils campèrent dans la vallée de Térabent. Bafandaki na loboko ya Tereben. Ils se mirent en ordre de bataille Bafandaki babeli pona bitumba. contre les Philistins. Kolbundana ba Philisi. Les Philistins étaient vers la montagne d'un
côté. Et Israël était vers la montagne de l'autre côté. La vallée les séparait. C'est très important. La vallée les séparait. Merci beaucoup, veuillez vous asseoir. Nous acclamons très fort pour la gloire de notre Dieu. Nous bénissons le nom de notre Dieu ce matin. Lui qui est le maître des temps et des circonstances. Nous bénissons aussi l'homme de Dieu, le révérend apôtre Sébastien Dinga Lusengi. Amen. Église Mobimba na pamboli bino. Amen. Njingamba ni njinu bene shabon sumujina Nalobi na pamboli bino nyoso na kombo na Yesu. Thème principal. Mama na likambo monene. Otu du twakula mujindemo. Oto sali kolobela na tongo. Ujuwa mbane. Esali koloba. Dieu n'est pas un homme. Nzambe asali lokola motote. Nazolinga église Mobimba toloba. Dieu n'est pas un homme. Dieu n'est pas un homme. Alobango na makasi. Dieu n'est pas un homme. Bakiselangosko baso yasu. Dieu n'est pas un homme. Togo betel sous maboko. Ndonda très bien. Landanga malamu. Ntumbe ngaboko chez église matem compliqué des fois ba prédicateur ba hatula matem. On dirait mathématique. Vraiment. Thème on dirait ya chimie. Biloko ekomi compliqué. Moté azolo biloko nazote ya. Boko landa ngote, boko yoka ngote. Ce que ozote biloko toyoka te. Inutile côté ya. Te ya de façon que moto mionso alanda ayoka. Amen. Que mon Dieu vous bénisse. Amen. Ndonda très bien. Landanga malamu. Bowe kumva bimpa chapitre 17. Nous devons faire un pas en arrière pour comprendre le chapitre 17. C'est le chapitre 16 qui nous sert de pont. Et puis je vous conseille, tangozo tanga Bible ko tanga kango lokola journal la politique te. Parce que la Bible dit ceci. Toute écriture est inspirée. Mufundu os. Ujini luhehel. Wanzambi. C'est très important. Hajubala mu chapitre 17. Bible dit tous les gens histoire wa Goliath mu chapitre 17. Mais chapitre 16. Bible dit tous les gens bela David man. On a oint David dans le chapitre 16. La question que je me demande, pourquoi David mafuta kaka na 16, na 15 te, na 14 te, na 10 te? C'est très important. Et pourquoi Goliath s'élève toujours dans le chapitre 17? Parce que Goliath qui moujuka. Maintenant, la signification de l'onction, l'onction est sa capacité. On zambazo pesa mutu pour accomplir mission. Amen. C'est ça l'onction. Bukola bujinzambi uhesha muntu bwani muntu enza na bumujimu. Makoki nzambe asali kopesa mutu po asalela mosala. Binde David sikawa Dawidi ujuheta bukola bumu chapitre 16. Asali kozwa makoki wana na mokapazomi na motoba. Et puis ce qui est grave, pelo keso kamisa hajibele David mafuta. Tango bazo pakola Dawidi. David ujuhinga
wana ukasomba muchisuku. Dawidi azongi kovanda na zamba. Na mafuta wana. Bapakolie mafuta. Mais azongi ake kova. Dans la vie, il ne faut pas être pressé. Na bomo ina yo kowelisaka makambo te. Ça ne sert à rien. Kosunga yo ne te. Il faut attendre le temps de Dieu. Esengeli kozela kantango na nzambe. Le temps de Dieu est précieux. Tango na nzambe ezalaka malamu koleka. Notre Dieu n'est pas pressé comme les hommes. Nzambe na biso awelisaka bo bato te. Souvent les hommes sont pressés pour apparaître. Mingi bato balukaka bazalaka mbangu pona komonana. Mais notre Dieu donne le temps au temps. Kasi nzambe na biso apesaka ntango na ntango. Imaginez-vous. Kanisa na Jésus est né. Yesu abotami. Il a pris 30 ans de patience azwi mibu koto misatu ya pour kopema travailler dans 3 ans. ya kosala mosala kaka mbula misatu. Mais 30 ans de patience. Kasi mibu kutuku misatu ya Ça, kozela. c'est ça Dieu. Wana nde nzambe. Nzambe witabane. Nzambe andimi. Yesu a patienté azela pendant 30 ans. azela mibu tuku misatu. Mais kasi enza mujimumu 3 ans. asala mosala kaka mbula misatu ya pamba. Lui qui était Dieu. Ye oyo azalaki nzambe. Dieu 100%. Nzambe na mokama. Lui qui était la parole faite chair. Ye oyo azalaki liloba oyo elataki nzoto. Mais azuna nous temps ya ko patienter. Avant la bandalité, je vous dis vrai, ne soyez pas pressés. Owelisaka te na bomoi. Kulubaka nini vito? Kozala mbangu te na bomoi. Bible tuambale. Bibelobi David musomba mucheso. Dawidi afandi na samba. Chapitre 17. Mokapazomi na sambo. Goliath ujuju kanibe na peleshet. Goliath atelemi na ba Filisi. Premier verset. Molongo ya yambo. Bible tuambale. Bibelobi Ben peleshet bajiba attaquer Israël. A Filisi ya baki kolukela Israël bitumba. Ndonda très bien. Dandanga malamu. C'est là où je commence ma prédication. Ne esika na zo bandela litea na ngai. Bible tuambale. Bibelobi Ben peleshet bajubumbuka kwa. ba Filisi ya balongwe na mboka na bango. Bajiba lobo kwa attaquer Israël. Ba yepo na kubundisa Israël. Maman landanga très bien. Ba Filisi mbumbuka kwa balongwe mboka na bango. Baji déplacer. Batamboli. Ni ma valise mambola. Na bifuna ba memi. Toi iboku ya attaquer Israël. Toki pona kobunda na Israël. Toi kulo kupunda Israël. Pona kolukela Israël bitumba. Et bitumba. pour ce qui est grave. Et luko ezokamwisa. Ba Filisi baji ba franchir territoire. bazali kokatisa ndelo. Babwele mu territoire wa Israël. Bakotikino na mabele ya Israël. Je vous dis vrai. Na so isobo solo. Goliath il fallait kaka kufa. Goliath il fallait kakufa. Pourquoi? Parce que asali violation ya territoire. Alungwe pana bango a koteli Israël na territoire na ye. Et surtout, la Bible précise que c'était à Soko. Soko qui appartenait à Juda. Ce qui est grave. Soko ya Juda. Juda n'est pas Zabylone. Juda n'est pas Axer. Juda n'est pas même Joseph. Juda c'est un lion. Juda c'est un lion. Juda Juda n'est pas même Benjamin. Nazata Simeon te. Je suis un lion. Banda kilio na ye. Atikala kolia mutute. Atikala kobunda te. Il était là très calme. Asalaki wana vandi kimia. Sibitima. Asotuka boye. Ben pele chete ba mubwele. Ba Filisi ya bakotelier. Je vous dis vrai. Mumvita yos. Na bitumba nyonso. Ijibi kujuke. Oyo etelemelio. Ujuchi muna. Yonde molongi. Ondemi amen ya biente. Okolonga bango. Amen. Parce que bakoti na territoire na yo. Yes. Okolanda nga bien.
Ne vous en faites pas au Rolandanga bien. Bible Jomene. Bible Soloba. Ben appelle cheta bajibalo. Ba Philistia ba ye. Bajibabwe le mu territoire. Ba koti na mabele. Bu ben appelle cheta baji limité quoi. Soki ba Philistia ba suka kana mboka na bango. Je pense. Na bansi. Balinga ki basala quelque chose. Vraiment. Mais malheureusement, si notre Dieu veut t'élever, il peut prendre des dispositions possibles, même impossibles. Notre Dieu est capable d'utiliser les armes conventionnelles, même non conventionnelles. Parce qu'on l'appelle l'Éternel, le Dieu des armées. C'est-à-dire, Dieu est capable en tout. Là, j'insiste que Israël, violation ou territoire. Parce que Kinshasa Oyo ezali territoire na yo. Amen. Amen. Obandi musala, ozui ndeko, ozui moninga, ozui connaissance, vanda tosala. Soki abandi ko bundisa yo yebat en avance que akosala elokote. Amen. Je vous dis frère, moto myoso yo bengisa oya la atalanda yo na ainsi alanda yo na musala nzambe soki aza na raisonnement mabe akosala elokote. Amen. Wachini kakweza bwana. Parce que church te oyo territoire wa ezali mabele nanga aninga kula ana soloba bene pele sheta bari babwe ba Philistia bakoti mumbala ba Israël na mabele ya Israël territoire wa Juda mabele oyo ezalaki ya Yuda badi bana bo ko attaquer Israël baye pona kobundisa Israël ba homo ni ebubula be ba bosani te mabele oyo mbula babo abenda bo Israël ezali mabele ngana ya Israël telesh yoka bantu babuni kabena ba chimuna mvita batebeli bakolonga te na bitumba parce que ezali po ajenemi ulwa tango munguna koyaka kabena batangile ntudu lwangi na mvita henyi bazali kotala te bisika to pe mabele esika bitumba ezali kobundama. Nous devons apprendre à changer de terrain. To sengeli koyekola pe kobongola bamboka. Olobi amen te. Amen. Tu dois apprendre à changer de terrain. Ya kobongola esika boko bundela. Soko zo bunda na mutu tala to zo bundela wapi? Eza wapi? Mutu azana motema mabe yoko lakisa ye motema mabe te. Wana eza territoire na ye motema mabe. Très important. Ba mama balobi amen te. Nazolo baboy. Soki mutu azana nzela ya kisi yoko luka bakisi te parce que eza territoire na yo te, eza domaine na yo te. Mais ce qui est vrai, moto myoso koti na domaine na yo akobima te. Yes. Tuna Pharaon ujumu na mai njila ukanguka. Falo amoni mai nzela kofungwama. Pharaon uju jambila ne asomi lobela muji Israel mubwela mubai lokola Israel akoti na mai ndema hani ngai pe njibu akubwela na koki pe kokoto te njila wa mumai zele ya mai timu kangula bwenu to bafongoleli yango bino te ewe undomene we oyo ezali domaine na nga teles yoka njila yonsu jinzambi ukangula mumoyi weba batwa mitema mabe bandoki baba zolinga bakotisa makolo na bango na banzela onzamba fongoleli yo bakokufa. Amen. Ata yo bomi bango te nati nzambe akoboma bango. Yes. Pharaon wakaf. Falo akufaka. Ni basala ibende. Na bambolombolo na ye. Deuxième exemple. Ndakisi amibale. Kachaka
kwena muntu eza na mutu moko te ujinzambi mukangwila chibi oyo nzambe afongolela ekuke adversaire monguna kubwela muchibi amo akota na nzela wana kushebe ya muntu akobaboma mutu jamais nanu salema te loba nanga jamais jamais oya loba jamais jamais ekosalama te ekosalama te. tangi l'exemple Tala ndakisa j'aime beaucoup l'aigle nalingaka mingi mpongo. aigle Mpongo haju mona nyoka soka moni nyoka umu atake azobulukisa makambo. aigle uju kwata nyoka Mpongo azali kokanga nyoka. nyoka aigle keno witaba ni balwangi na nyoka hanshito Mpongo azali konima te babundela na nyoka na se. momane ni hanshi Ayebete na se territoire wa nyoka ezali mboka ya nyoka. aigle uju ambula nyoka Mpongo akolokota nyoka upande ni nyoka mu ameti na ye likolo. haju fika mu Ntango akomi na ye likolo wanjule kelela nyoka atiki ye nanu bongo. nyoka uju jiretrouve à l'air Nyoka amikuti azotepatepa likolo ajini amata abunda na bo aigle mwambula aye kabichi kotoka ye lisusu umwela kabichi abwaki ye lisusu likolo. troisième fois Mbala ya misato nyoka uji retrouve sans équilibre nyoka amikuti aza suna équilibre te. ninga mbali mukinchase nazoba na kisasa bato bakobundisa yo aha priere ya lelo aha tokomema bango yes ndengo sawana aha mema bango aha nalobi tokosala nini tokomema bango tomata nanu likolo. aha Oh merci Seigneur, matoni nkolo merci Seigneur. matoni nkolo. J'aime beaucoup l'aigle. nalingaka mingi mpongo. Parmi les 7 comportements de l'aigle, na bizaleli mitano ya mpongo avant nazonga na 1 Samuel, na yango nosonga na 1 Samuel. aigle Mpongo souvent mingi il s'envole seul. apumbwaka ye moko. L'aigle, Mpongo il marche ne fût qu'avec les aigles. atambolaka kaka na bampongo lokola ye. Alléluia. Amen. Kwene beaucoup mon aigle okoki komona mpongo ou kende ni pigeon. ake kotambola na pigeon Jamais. te. Dans la vie tambola na bateau bazana eloko oyo sanango. Ah, très important. Okoza la aigle ozo tambola na libata. Libata lo banana libata. Libata. Libata sala libata oyo. Libata oyo. Aigle Pongo il s'envole seul. apumbwaka ye Au moko. moins avec les aigles. Lobaka kana baninga na ye bampongo. Deux. Ya mibale. L'aigle s'envole très loin. Ampongo apumbwaka musika. Tango abataka likolo azotika ba makelele na se. Na vie soki olingo kende musika yekola kopumbwaka musika. Ah. Kushi ya bantu bena mito. Otiki batu ya makelele. Balobi Sali. waneza makelele ya sima. Mataka likolo. Et surtout que notre Dieu bouge avec ceux qui bougent. Mingi lokola nzambe na biso akoningana na ba oyo bakoninganaka. Notre Dieu marche avec celui qui marche. Nzambe na biso akotambola na oyo akotambolaka. Na lobi ya lelo. Okotika la aigle. Yes. L'aigle s'envole ne fût qu'avec les aigles. Apumbwaka na bampongo. Désormais, Kobanda lelo. lukaka ba aigle net yo. Yes. Ah, on le bien amen te. Amen. Mobali aigle. Akeko bala mwasi pigeon. Vraiment. Mwasi corbeau. Eko tambola te. Vraiment. Ou bien mwasi aiglon. Akeko bala mobali soso. Eko tambola pete. Moko koliaka muninga. Incompatibilité totale. Kokanate meke. L'aigle s'envole seul et surtout mingi très loin. Akinaka musika. Na vie, nous devons aller très loin. Ah, tosengeli komema makambo likolo. Atana makambo nzambe tokendaka musika. Nous devons avancer. Yes. Nous devons évoluer. Tosengeli kofuluka.
Pierre avait travaillé toute la nuit sans trouver quelque chose. Parce que Pierre, il travaillait ici. Petelo asalaki musala butu mobimba zelo côté po azali ko sala musala ka esika moko. Longola musala awa. Matali bosso. Dans la vie à partir d'aujourd'hui. Na bombo ekobanda lelo. Longola makambo awa. Ata masolo ezala kaka awa te. Yes. Miyiki tuvutu yikijila. Masolo to zali ko solo la. Tutu yumbushila. To solo ngulango. Tu itekela. To changu na nuwana. Aigle. Bongo. Ujubuka très loin. Apumboka musika. Ubuka ni aigle nenda. Apumboka na baninga na eba mpongo. Aigle ye mutuka kuru. Soki mpongo awuti likolo. Muweka. Akiti. Katura teto. Azanga keloko te. Avant aigle ye kuweka. Yambo mpongo akita. Il peut voir même à 45 km. Akoki komona ata na 45 km. Il voit avec beaucoup de précision. Amona kana kosoki samanyonso. Moi j'aime les gens qui voient avec beaucoup de précision. Ngana linga kabato ba mona kana kosoki Nous samanyonso. devons éviter à tantonner. To sengeli kokima kokuma. Nous devons éviter à hésiter. To sengeli kozonga kozumo muke kozonga sima Sois kotuta tembe. précis dans la vue. Yeba nini ozoluka na bombo. Ce que tu as refusé, tu dois refuser. Oyo boyi boya pe yango. Ne vis pas pour les hommes. Kobika pona bato te. Ne vis pas pour plaire aux hommes. Kobika te ne to sepelisa bato. Moto alinga. Alinga te. Ce que moi j'aime, j'aime. Oyo nga na lingi yango. Malgré si uyo lingi yango te. Vraiment. Mais ngai na lingi. Yes. L'aigle s'envole seul. Bongo apomboka yemoko. S'envole très loin. Apomboka ndanga musika. Il descend avec beaucoup de précision. Akitaka na bosoki sami. Kanga eloko. Et soki asi akiti. Azanga kate. Yes. Yoka. Avant na songa na Bible, na vie na yo evitaka vie ya kozanga. Vie wa makwa. Babomo ya banzadi. Utuki la chinto. Obimi mnetozo loko. 2021. Nakobala. Obimi 2021. Ozwi libala te ozongi non. Soki obimeli eloko. Elinga. Eloko elinga te. Okozango kaka. Amen. Ani ngakula. Ona solo. Ngenda ntambakala. Tambola tambolao. Bena pelechete. Ba félicite. Ni ma valise. Na ba valise. Mbabwela mu territoire. Ba koti na mabele. Wa Israël. Nangana ya Israël. Bokulo kwatake. Pona kubundisa bango. Hati David. Tango David. En tant qu'un homme ouin. Lokola muto apakola mama. Avec le Saint-Esprit. Na molimo santo. Haju tangila Goliath. Tango atali Goliath. Bantu munsoba muna Goliath mbinga muntu munena mula. Batu nyonso azomona Goliath engambe mbinga mutu munene mulai. Mais David utangila Goliath. Tango David atali Goliath. David kena wambani. Ya solo bate. Tudi tuluanga na to. Tozo bunda. David doit mila Goliath. David azoesa Goliath. Je dois te tuer. Na sengeli koboma yo. Ngala koboma yo lelo. Et puis ce qui est grave. Eloko soka misa. David doit mila Goliath. David azoesa Goliath. Munyinyi weba. Musuni na yo. Njimu hesha nyunyi. Na koka bango na bandeke. David abimi déjà partenaire donateur. Na ko sacrifier yo. Konimeleki kindoki. La foi est au dossier. Elebes. Kanisa nana. Kai moi je kusheba ye muntu to. Nano abomi muntu te. Mais ukaju eza ma calcul. Mbala moko akomi ko sala ba calcul. Na zobo mayo. Vraiment. Musunyi na yo. Na kopesa ngo bande kalikolo ba kolia yo. David alobi teke tokobunda. Soki alobaki tokobunda mbele babundi. Dieu n'est pas un homme. Ce que tu déclares dans ta bouche, c'est ce que tu seras. Vraiment. Bakobo mangai, bakobo mayo. Mais attends, ça makasi. L'obandenge David alobaka un jour. Moi David, je ne mourrai pas. Moi David, je vivrai. Ce qui est vrai. Atabitumbezelaki makasi. Mais kokufa, okokufate. Amen. Aloba meno loba na kokufate. Na kokufate. David doit mbila Goliath. David azesa Goliath. Njingushebe. Na bomayo. Hadi wama njingushebe ya. Awa solo azobomayo. Kai nyimwela to. Azata na mopanga te. Chibutangila Goliath. Azotala Goliath.
Umona Goliath bof. azomona Goliath esi akwei Mon vie, na bomoi na yo tu ne dépends pas de ta machette. ozobika mpo na mbeli na yo te. Je me répète encore. nazozongela koloba Tu ne dépends pas de ta machette. ozobika mpo na mbeli na yo te. Uribakala ni mwele. ozala na mbeli Na achechi ngoma. ata munduki Bakushebe yena. babomi yo na munduki na maboko. Dans la vie, nous, on dépend de l'éternel. na bomoi na biso biso tozali kobika nde mpo na nzambe. Nous autres, biso bamosusu sans Dieu, soki nzambe te nos vies n'ont pas de sens. bomoi na biso esangi lolenge. Yinkushebe. nazoboma yo Télécha. yoka Quelle que soit capacité kavuna ku Goliath. ata makoki oyo Goliath azalaki nango. Jeba jiji David wamba yinkushebe ya. ntango Dawidi asoloba na koboma yo Wa mu démystifier. mbala moko alongoli na soloka. Alléluia. Amen. Capacité ka Goliath. ngala nyonso ya Goliath Kajika shite. mbala moko ekwei C'est très important. ezali ntina makasi. Adversaire. monguna na yo Wa mumu banji. soko mtomboli ye Ujuban. ye pa kotombwama. Adversaire. monguna na yo Wa mumu weke. soko kitisi ye Uju weke. ye pe akiti. David udu tangila. Dawidi atali Wamba de to. alibi te Tokobunda te. Yamba loyo. vraiment. Tokobunda te. Yes. Na roboma ye kaka. Amen. Akokufa. Amen. Amen. Effectivement. ya solo pe Nzambi wetu utuhanyi mahamei. nzambe na biso azaka nsima ya maloba. Nzambi jubwele mume ya David. nzambe akoti na maloba ya Dawidi Nsangu mwehela. mbala moko Goliath udu tongo. Goliath akwei Watonko kibwache. akweyaki mpo na nini? Parce que territoire. po ete mabele wana Ufu baluange na bisika mvita. bazalaki kobundela Territoire wajida. ezalaki mabele ya Yuda. Ainsi oyo. onsi oyo. Eza territoire na yo. Amen. Kinshasa oyo. Ndako na yo wana eza territoire na yo. Amen. Ndoki ata uti mboka landio akosala eloko te. Yes. Kakwenza chintu. akosala eloko te Wanu vision unjinenda. po ete emoniseli oza na yango Yekene nenda. ye aza nango te. Alléluia. Amen. C'est très important. ezali ntina makasi. Bible tuambale. Bible elobi Jiba jiji David wimana kula. ntango Dawidi atelemi likolo Goliath uvu seka. Goliath azalaki koseka U minimiser David. azali komona Dawidi pamba Wambila David. azoyesa Dawidi We wonyi ungenzele chinyi. yo kosalanga nini Njinkushebe. na koboma yo. Teleja. yoka Nengo za wana mutu akoboma yo te sanke nzambe apesa val. Amen. Kaka soki nzambe andimi. Soki nzambe andimi te liwa okomona ngo te. Amen. Soki nzambe andimi te ata omelie eloko bamelaka te okobika. Mais soki nzambe andimi ata na pongi okokende. Bref, na mokusi il n'y a qu'un autre Dieu qui peut décider sur ta vie. kaka nzambe na biso nde akoki kozwa mokano likolo ya bomoi na yo. Il n'y a qu'un autre Dieu. bobele nzambe na biso Pas les démons, demo te pas les magiciens. bato ya soluka Il n'y te a qu'un autre Dieu. kaka nzambe na biso. C'est lui qui dit un mot et la chose ye arrive. nde moto alobaka maloba mpe likambo yango ekokisami. Aninga kula. awa nazoloba Ben appelle chef. bafilisi Bajimu territoire. baza na mabele Wajida. yangana ya Yuda Balobo kwa teke Israël. baye mpo na kobunda na Israeli. Aninga kula. awa nazoloba Ben appelle chef. bafilisi Bakadi babwe la movie. basi bakoti na bomoi Balobo kwa take. baye mpo na kolukela yo makambo Avant même kushikisha. yambo nasilisa Kaba kwenza bwalo to. bakosala eloko te Parce que Bible tuambale. po ete biblia elobi Chintu muchanza cha wachendele. eloko na loboko ya nzambe Muntu wa hanshajiba. moto ya sela moi Kena bwa kuchenzela akoki bwalo to. kosala yango eloko te. Chintu muchanza cha wachendele. eloko na loboko ya oyo ya seko Zambi wa mujuru. nzambe oyo alola Zambi tu protéger moi budget intérêt yen. nzambe abatelaka esika nyonso litomba na ye ezali Malwa jibafikila bantu bakwa. makambo ekomela bato mosusu Ka kukufikila wewe to. ekokomelaka yo te Parce que Dieu n'est pas un po homme. ete nzambe azali moto te. Oh lobe amen te. Amen. Na lobi makambo ekomela batu mususu. Ekokobela yo te. Yes. Yo kana sili sa. Un jour, mokolo moko Yesu mumana kufwa. yesu asi akufi Baka jibadi bangata ma parfum. basi bazwi malasi. Moi j'étais là. Les jours là, moi j'étais là. mokolo ngonga mpe nazalaki wana Basi bazui ba parfum.
bakaji badi ba yebatangi la kulukita basi bakeki no na lilita mumitu ya bakaji na mitu ya basi bafu ba jambele ne basaki komilobela on part pour l'embaumer tokende tikaka pona kuambome ye ni ma parfum na ba malasi et puis je vous dis vrai na so bosolo parfum ijiba yebo kuambome na Yesu malasi o bakenda ngo pona kuambome Yesu ya bweni vous bambome na iba Joseph ezali oyo basalela ka pona kuambome Joseph ma parfum ba parfum avu bambome na uba roi David oyo basalaka pona kuambome mokonzi David bobu ko imagine bango bakanisi mutu vous bambome David ndenge toambomaka Dawidi bambome toambomaka ba Joseph ba Yosefu ba Josué ba Yosua tudu ya kambome henda Yesu tokokende pe kuambome Yesu mais kasi il y a une très grande différence babosene te bokeseni monene ezali entre Jésus na kati ya Yesu et les autres. pe na baninga mosusu. Olobi amen te. Amen. Il y a une très grande différence. Bokeseni ezali monene. Bible chomane Bibi esoloba hakibaka jiba saluendo ni parfum tango basi bakenda malasi mujila bavu benda bajakwila na nzela basaki komilobela nani watu ambulishi nani yango akosunga biso nani watu facilite nani yango akosalisa biso bakaji basi bavuluka bune na bwajibu bakanisi batali monene ya libanga jifu bashi ya kulukita oyo batiaki na kati ya lilita bambadi katwene ni bukola balibi toza na makasi te akumbusha jibu ya kolongola libanga mujila mubakaji benda bajila na nzela wana basi bazolela Bible chombane bibi esoloba hakibakaji bafika kulukita tango basi bakomi na lilita c'était le premier jour de la semaine ezalaki mokolo ya yambo ya badi poso basangana ni jibwa jinen bakute te libanga monene jifu bashi ya kulukita oyo batiaki na lilita kaji chena kulukita eza lisusu na lilita te la pierre a été déjà roulée libanga esi balongola yango yoka mais avubaya mpe ntango akendaki mumitu ya bavama nyitu ya kasanga na jibu na mitu na bango bakanisaki bakokende kokuta mais libanga badi basangana ni jibu adi kaji chitumwa bao bakute te libanga ngo eza lisusu na esika wana te j'ai une bonne nouvelle pour vous naza na sango malamu moko mpo na yo ça fait déjà très longtemps esali mbula la mingi pierre a été déjà roulée libanga esi elongolama ce qui vous reste c'est l'accomplissement eloko etikali yo ezali kaka parce bokokisami que notre Dieu n'est pas un homme yebe te nzambe na biso azali lokola bato te ce qui est grave oyo ezali pasi hajiba fika kulukita ntango bakomi na lilita badi basangana ni mwabu vujibu bakute te esika libanga ezalaki kajena kutu libanga eza lisusu te Bible jombane bibi esoloba bakaji badi batangila mulukita basi batali na lilita mwabu Yesu mulala esika yesu alalaki badi basangana vide bakuti eloko te à partir ya lelo esika bato batikaka yo yes tango bakozonga bakuta ke oza lisusu wana te amen badi batangila batali badi bakonstate absence ne baye komona bozangi ata na monde ya kindoki lelo bakonstate absence amen kaba yibana basana chitaluta bakuti ebembe te Bible jombane bibi elobi bakaji badi babanga chichela basi babandi kolela bajela mwaji bazolela bele menshi ni mbalo kumwiba kokanisa ete baye koyiba ye jamais esalemi te un Dieu on ne peut pas le voler nzambe bakoki koyiba ye te on peut voler un homme bakoki koyiba mutu mais pas un Dieu kasi nzambe te après tout il est un Dieu nsima nyonso azali nzambe qui l'a pris mon Seigneur nani azwi nkolo na biso nani ayibi nzambe na ngai vraiment bakaji bajela mwaji basi bazolela Bible jombane bibi esoloba banjelu babidi badi babahatukila baanzelu mibale babimeli badi bango bambila bakajena oyebisa basi basi kolela lisusu te basi bazolela kaka pourquoi vous cherchez celui qui est vivant mpona nini bokoluka moto ya bomoi parmi les morts kati na bawa bref tel que tu es là na mokuse ndenge oza wana c'est lui qui est en toi oyo aza kati na yo est vivant aza na bomoi olobi amen te c'est lui qui est en toi oyo aza kati na yo est vivant aza na bomoi c'est un Dieu vivant aza nzambe ya bomoi banjelu badi bambila bakajene baazeli bazoyebisa basi tena mwabe uto aza lisusu awa te bakaji badi badi ute basi batuti tembe banjelu badi bambila bakajene banzeli bazoyebisa basi bumulu jinuben lokola bozoboya lwai boya
bokota bo vérifier baka je badi batangila basi bakoti patali badi batangila ni effectivement patali bamoni ete ya solo le Seigneur n'est pas là. kolo azali susu kuna te Unu jenu keba oyo bozoluka kena hato azali susu awa te munu jenu mukeba lokola bozoluka ye ndai okende wambine alobi bwanenu kumumona bobomona ye il vous a déjà précédé en Galilée. awelisi bino na Galilée. Notre Dieu c'est un Dieu qui nous précède. nzambe na biso azali nzambe awelisaka biso Le Dieu qui nous précède. nzambe akendaka liboso na biso Moi j'aime le Dieu qui nous précède. nga nalingaka nzambe alekaka liboso na biso Bisika nyonso kokende nzambe na biso aleka déjà liboso. amen Le Dieu qui nous précède. nzambe alekaka liboso na Il biso vous a déjà précédé en Galilée. ayemi na koleka liboso na bino akomi na Galilée. Il n'est pas seulement le Dieu qui est derrière nous. azalaka nzambe aza na nsima na biso te Il est aussi le Dieu qui est devant nous. aza mpe nzambe oyo alekaka liboso na biso Esika okokoma aha okuta deja nzambe aza wana. amen Okuta nzambe wana. amen Il vous a déjà précédé en Galilée. asili koleka liboso na bino na Galilée. Il n'est pas ici. aza lisusu awa te Vous cherchez celui qui est vivant parmi les morts. bozali koluka moto ya bomoi kasi na bawei Zambi kafubo kushala hakasha. nzambe akokaki kotikala wana libela te Zambi mweshi dejo. nzambe lokola alekisi mikolo mibale Ça suffit. ebokoki Lobalanga ça suffit. ça suffit Souffrance na yo. Ça suffit. amen Maladie na yo. Ça suffit. amen Qui locataire. ah. Ça suffit. yes Ba problème. Ça suffit. amen Ba nyongo. Ça suffit. Amen. Mais pour le moment, kasi awa il n'est pas ici. aza lisusu awa te Il vous a déjà précédé. asi aleki liboso na bino Oh! wapi En Galilée. na Galileya Awa na zoloba. Esika mionso église oboko kende. Nzambe ya ainsi. Azala liboso na bino. amen Ata oke hôpital. Pona kobota maternité. Okuti bazobi mana mwasi akufi na technique. Yenda akufi. Eza yote. amen Babi misebe mena bango. Bakendo kunda. Me yo okokota. Pe okobima. amen Olobi amenete. Maman na lobi boy. Tu dois entrer osengeli et kokota sortir. mpe kobima Nyabiki bantu babwela bashal. bisika bato bakotaka batikali kuna Ouais. yo Ujubwela. okokota Watoka. mpe okobima Pourquoi? mpona nini Parce que notre Dieu n'est pas un mpo homme. nzambe na biso azali moto te Balobi hôpital. Soki muntu akoti akufaka yo okokufa te. amen Balobi nzela wana ezalaka ba accident ba mususu ba connaître ba accident. Mais yo okokonnaître accident te. amen Balobi bokufa ka ba jeune ba o bakokufa bakufa. Ngai na kokufa sikoyo te. amen Que mon Dieu vous bénisse. nzambe na ngai apambola bino VIHT